Cynthia Kapash, Juvenal Kibala, mokolo bofulamaki makasi lisusu. Voilà, bah, bonjour, ma bino nyonso ba monde entier. Avec tonton Jules, là bas dans monde entier. Yango nde makambo. Eh! Yango Juvenal, comme na boule na nga likolo te. Kawe. Makambo mpenza. Pardon. Kenny West, ye nanga trésor mulumbu kawe. Etiko Mais quand même, ba blague à part. Moi, la vraie poitrine, non, bah, Yo remarqué te ke Yango bakema na video ya Karine. On a besoin de 25 jours de jeûne et de prière. Donc, j'ai ici. Na Sainte Thérèse kuna baseki to bazala te. Et bah, alors, on m'a dit, on est bois de gars, Pardon, Juvenal, pression Mais Karine, vraiment nayebi te, yo mpena ntina ona mesure ya komona grossesse, vraiment nayebi te. Na félicitation, hein. Omena mwasi. Te, mais yo mpena so ndenge mpena obota mpena bato Centimètre. Centime. Centimètre. Karine akomi na zemi, andimi mpe siko mpe Asala abota. nzembo moko. Vraiment nayebi te. Moko zemi moko mokonzi moko. Mama ye nabotela papouche. Eh, wana papouche ifa pesa. Koko nga mona apesa koko. Eh, nga mona apesa koko muchachi atututututu. Bébé, bébé moumouche. Bébé moumouche parle. David, bonsoir. Ah, là, Bébé tu Moumouche. l'écoutes quand même pas. Bébé moumouche. Yo mpe libumu ezalaka libaya. Au combien de mois? Eh, Nina ekomi nde 3 mois te. Ya na libumu te ye après monana, il faut ba 6. Oh putain. Mais ça va. Vraiment, ça va. Okomi na poitrine, mais na première sur makasi, vraiment nayebi te quoi. Ah, mwana yaka na ndenge ni koko papouche aye na ye na ndenge acho. Mais naobala masa na yo. Eh, Cynthia Kapash. Nzambe na nga kawe. Mokase nini yango, Nzambe? Raison mbomboka. Tane Mabel Neymar. Oh, yo Mokase no nini, Juvenal Nzambe? ke. Mon bébé Lekechu, leke leke, Kevin Lekechu. Eh, lekeleke yokani te yango bamusi. Bon, Mais bablague à part, vraiment nayebi so équipe nationale. Bon, ya Kindoki. Jael. Équipe nationale. Omona bakabasha, balekechu, bakarine, bajuvenal, bafredi Akimbe, Bapamela Shekola, bapamela Shekola, Batanya Mabedi. Batanya Mabedi, oyo azalaki na Freddy club wa Akimbe. natangi dakoma, oyo azalaki na club wa Yvette Kalombo. Yvette Kalombo. Vraiment na ndenge mabe te, sans polémique, mais omona pene na équipe ya Chikungu, omona pene. Équipe ya Chikongo. Ah, kata jile. Mama ya fini mwana nzambe. Adududududududu. Mpe tikala libela. Mbote bapapa, bamama, bandeko. Mbote barando na barandonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Awa tembe eza te. Ata bolingi bobombama, ata bolingi bowangana, conscience na bino kaka moto ekoloba te na ba chemise na bino, na ba matama na bino, na ba mbebo oyo ezo manque kopesa bezu bizu na litama ya Carine Mokonzi. Juvenal Kibala, kanisa jour opesaki bizu na litama ya Carine Mokonzi, osantiraki ndenge nini? Ntango obwakaki miso na poitrine na ye, osantiraki ndenge nini? Est-ce que ekokani na kokutana na yo na Grace Mbisi? Ekokani kokutana na yo na baoyo okutanaka? Ekokani kokutana na yo na Miriam Wesh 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 Mokonzi? Non. Eh. Carine Mokonzi, mwana mwasi oyo, botika kosala semblant. O mwana mwasi oyo atonda libabe. Non. Ata ba expliquer bino te, bino moko bomi explikaka. Okoti na douche ozosukola, ozoloba ngai nakosela Carine Mokonzi makambo, ah ngai mwana batu, ah ngai te. Carine wana aza na benediction, aza na mapamboli. Tala Juvenal Kibala, Cynthia Kapash olobi na Juvenal Kibala nini? Olingi osilisa ba kema na yo awa? Ouais. Cynthia Kapash o comprendre non? Ouais. Oyebi jour wana oyaki? Lelo oyo ndenge oza wana. Kapash TV. Ba chaîne toleka. Ba code nionso ozwaka. Cynthia Kapash toyeba yo. Osolola na papa robot. Ngai papa robot natindelo code. Ngai papa robot na mal eduque yo po oyebanaki po obimaki ozwaki bapteme. Est ce que mwana mwasi oyo eloko nini amema na ba vie na bino? Bopesa nga reponse te. Bomipesaka dejà na toilette. Tango ovandi na toilette ozo kemba hum ozo kanisa la baronne. Oui bokokanisa ye à l'eternite. Bobanda olobela ye na mitema na bino. Conscience na bino ekosamaka nango te po bolobaka. Cynthia Kapash bandeko nakanisa mingi mokolo bamonaki ye na jour wana batunaki oso nani alekaka ne 10 ans na television ya Congo mais mingi na biso na diaspora totunaki oyo nani meme Cynthia Kapash abanda kokanisa na diaspora bayebi ye na ndenge akosakana te mpo alekaka na television ya Congo mais aya ko reconnaitre ntango akoti na monde ya net bazoloba na ye na bato oyo bayaki bafana na ye bayebi ye te bayebaki ye kaka na awa na image oyo image oyo bozomona ezali image ya benediction ya Cynthia Kapash ezali ya benediction oyo oyo Carine Mokonzi asalaki live ya quelques secondes ya une minute alors Cynthia Kapash afulama afulama na ndenge akosakana te ouragan ndenge efulaka bandako bongo te me mopepe oyo azwaki mpo ayebana ntina poto ezalaki kaka ouragan Carine Mokonzi mwana mwasi oyo akonionga bato ba jaloux bakozala tout le temps chaque fois ntango bazomona video na ye chaque fois ntango bazoyeba monene na ye ba jaloux bazobakisama bato bazokana ye basale mabe bazobakisama bato mosusu bazala na bango mitema malamu mais kaka biyokayoka na ndenge mwana bato aza komata asombani kutu immeuble te afuli nde bato bato babongi bato bachange ba vie bato babali bato baboti me bozolinga bosale mabe mwana mwasi oyo Juvenal Kibala akende kutana na Grace Mbisi aloba non eh namoni yo vraiment yo penza Grace Mbisi Grace Mbisi non wana maloba ya Juvenal Kibala zongela video oyo tala maloba ezoloba te mais image ezoloba yango moko makambo ezo transmettre na mitema bato sans que oloba. Carine Mokonzi a comprendre yo, ayoki makambo na yo, nanu olobi te mais azoyeba eloko olingi. Cynthia Kapash a comprendre yo, atali. Nanu kutu olobi te matali bayebaki okokende ti na libumu. Tolo ozotala ba bisous wana ya matama ya Carine Mokonzi Juvenal Kibala ezo manque yo. Oui, ezo manque yo. Na equipe nationale opesaka bato tout ba bisous. Mais ba bisous oza kopesa na Carine Mokonzi. Ba bisous na litama wana. Oza yo moko te. Oza yo moko te. Na ba kisi njora. Oui. Oui. Kisi njora. Ye pe Carine Mokonzi ba bisous pamba pamba. Eh. Voilà. Ouais, ma petite sœur propre, oyebi kaka Karine Mokonzi. Lindora, je t'aime. Je t'aime. Oyebi. Yebi nga na ma tofanda ba palais moko trop. Trop donc Karine soko okei kokima te zonga. Te na okima. Yanga ba basket. Ya ça eh. Yanga ba basket 44 hein. Ah, OK. Et puis bonne chance, bon voyage. Nani Beyoncé ozoyoka? Eh, Michael Jackson na biso ye. Ben Donc vraiment bonne chance, bon voyage. Bana États-Unis, bana Amérique, boyamba ye vraiment. États-Unis je t'aime, États-Unis vraiment je t'aime. Boyamba ye vraiment donc euh, Michael Jackson ya mwasi. Après États-Unis nakei na Londres epai ya Marina Ilunga Nzambe anglais na anglais. English, eh, en direct de Kinshasa. How are you? Muzuri you Nzambe. How are you? Yala dini longa eh. En tout cas, merci beaucoup allez. Je vous aime tous. Bonne États-Unis nyonso. Pesa na mbal na mbote Sainti Nzambe. Ah, Sainti vrai Joe hein. Biso niveau na niveau na mona garçon na taille. Yo ozwi ye vraiment kitoko. Naza start. Non non non, il est beau plus que Bordeaux. Vraiment aza kitoko. Sainti, I love you tata nzoka alingi yo mingi hein. Karine, soki oke poto saba na États-Unis, mikolo bakataka modelo. Awa eh Nzambe. Awa. Nani yo moto aoka to nayembaki elobi na émission dimanche. Eh, la main d'or. Eh. Non, la main d'or te. Wana oyo akatanga ciseau d'or wana petit na ye. En tout cas, nga mpena poto lelo te, nga bosenga ba 2030. Nga ba 2030. Nga ba ngai soki nakomi na 50 ans na ye poto. Viens nzola soki okomi na 50 ans na ye poto. Donc dans 9 ans lisusu donc en tout cas. Oh. Masida. Donc dans 9 ans lisusu. Masida Karine Mokonzi akende ba États-Unis. Nabi botiki prince to bomi mwana. Botiki mama prince abungaki. Manike. Nga naza chef ya prince amanke nga na compte ya mosala ifo atikala mpo na manque ya respect. Asalaki mabe amankaki yo makasi omoni obebisaki mwana mosala manike lokobeta. Nakobeta mwana nga mosala. Siko mwana nga atikali soki akendaki bien bakende combien de personnes? 23. 23 personnes. Toke mariage ya Olga eza vendredi. Wana mboka nini? Na Atlanta. Na Atlanta. Kangi na kopita ba Atlanta. Ouais. Yaya bato ya Christelle donc euh, nga na anime mariage abika naloba kaka na lingala ba interprète après Atlanta na okende Nzambe bakomeli nga na na telefone. Bokoma na Zela na no na Miami. Bango babenga ngo Miami. Miami. Na Miami. Na Miami. Bon après Miami. Après même invitation eza en tout cas boza en direct. Te fozola fozala na Nashville na ville oyo Bodi Kiro afandaka. Ah Bokutana Bodi Kiro. Bodi Kiwa. Bodi Kiro. Ye nde mutu afula ba kisi ndjora toyebeli bango wapi? Carine Mokonzi Carine Mokonzi ba ndeko bozolanda nga na diaspora kisi ndjora boyebeli ye pwa nini? Azala temps ebele na sima le grand Mopao ayebani kaka na Kinshasa ou bien ayebani kaka na Bandal ou bien totia kaka Kisasa na bato baya na television mais lelo oyo mwana mwasi oyo Carine Mokonzi oyo ba internet ekoloba bato tu bazosala ba view bato tu bazokotisa mbongo ebele na baoyo bakokotisa moke nkombo ya Carine Mokonzi ezosala se kosala mwana mwasi oyo icone moto akowangana ye amiwangani ye moko nakosi Juvenal Kibala na ndako yo yali mwasi na yo na bana oyo bana ndako en tout cas barataka Carine Mokonzi te ba preferaka ba rate Grace Mbisi. Cynthia Kapash leki na yo Ursule arataka kotala Carine Mokonzi te. Bato ya groupe na yo barataka kotala Carine Mokonzi te. Nazokende kutu mosika na yo moko. Eh, mwana mwasi oyo moto mosusu. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.